Donc il est temps que à tozali vivre que toye ba construire comme inabiso et longue na Yesu Masia parce que après temps tozali toye ba que vie mususu ezali parce que à cause de kata la kati biso le bina kei na kozonga maintenant on a kozonga na koya ko kamata bino faut tambola na moto na yo parce que Yesu akosaka te alors qu'il y a kozwa biso akoya kozwa biso 200 ans ya permanent le monde nzambe kati na mokilio ikambe ya souffle contre za la gate contre za tenga na yebisa yo yema ko destaka za contre na mutute mena sena moyo azopambola biso tosomba mituka tosomba bandaku c'est bien beau yem tazopesa biso makasi wana mais na mukolo moko même ndako yo somba na mbongo na yo mais ba olelo espace moko
Autant souyotant on les gars a sur la masuba. Et bah on sait on a battu pas vendre on a bazolelo. Bah on lelo nanda kuna ote. Et que ça la paix mu koloana. Bah comme la voiture on linga katero ya yo linga kamingi wana te. O soma na mbongo note me ba kozolo ya location. Donc mon kilo eza ya bisoté. Mon kilo eza ya bisoté, nous sommes des passagers. Yeba kokoleka ndeko, ngana koleka yo pokoleka. Bongo ina yo eza mo pepe ya pamba oyo kobunga na motango mokie. Alléluia. Maman Charles biki na kana posani ma ligne yake. Va je reste par deux zones Jacques 4:13 s'il te plaît. Mokolo wana même bana lingaka mingi omona bango te. Eza bande ko babima akeya lobi na oya kutana bana gasma lobi pa nazoya mazonga takutana na bango peta solo la pena bango te. Ti lelo pe bana pe bamona ete. Mais yo zo solo na bana nozo mona e. Tikama na ebiso leki bato na to bakenda. Eza na bato mosusu libala bapesa ni po bakabuli ba invitation mais mokolo mariage salamité. Et comme matama. Mais ngai no to leki bango te. Mais so nzamba so bote la biso ezaka bolingo nae. Amen. Totangi papa. Bino ba oyo bolo baka. Lelo tolobi. Na okende vacances atana Lyon na okende Kisasa. On a kolekisa bambula. Na kolekatisa pena ko gagner. Tu continues papa. Qui ne savait pas ce qui arrivera. Ah to kitina 14 yo oyo yebite oyo ko komela yo lobi. Pambate. C'est votre vie. Bomo ina yo eza nini? Bomo ino eza nini? Ah, toza mu pepe oyo bungaka na mwa tango mokie. Alléluia. Et ebungi pe libela. Amen papa. Tikangana ya biso za mu pepe oyo ko bunga na tango mokie. Mais mu pepe na mutabungi sa ngoka moto moko papa JP. Bible lobi toza lokola vapeur qui disparaît que na tango mokie. Webi vapeur. Si tu vas maman balamba ba yebi vapeur. Donc au moins tant que lamba tant que tombo lika mufinu moi mu peplane le kaka so la nisi miso mona onzele kinati amen. Bible zo na biso be mo ina biso ezandengwana. Donc le lot to mona yo tant to bima lo bi to ko so coup de fil ke do yebia papa gogo kutu. Alléluia. Utikali na mawa me muto a décidaka a décidé. Oh, rajebo moinayo. Il est temps de se préparer. Parce que mon konzi akoya. Na lobela makambo il y a 2 ans. Mais na sepeli suna lobela ngo sulelo. Kana bana asef. Ce qui Nzamba zo permettre de lobela makambo c'est très important. Papa c'est la biso c'est lo ko moko kati na bo mo ina biso. Ya okufa ngapela okufa. Oh bazo mona na tele le ba ole la bango le ba le la ki bango lobi. Ngai na yo to signer contrat pa Nzambe te que to signer tina 200 ans ou 300 ans te contrat te. Et oza la mbongo zanga mbongo. Ata la continue zo bomba mbongo. Provisions ebele metika ngala ye misayo. Ozo bomba mbongo ozo bomba pe mate. Pe mezaka a gérer na mutu moko. Alléluia. Ba morne oya botami asalata lisumu ke bazokufa to lela bango. Tozomona pe ba débat 1 mois pe bazokufa bazolela bango. Autant soit yebi même pas koloba. Autant mususu ayebi nante eloko babengi lisumu. Ayebi ko finga ta ayebi ko cholate. Mais bazo kufa. Mais ngai na yo
totambola pe totambola na balolengo esa gloire te pa nzambe nzambe azobomba ngai na yo. Il est temps, ce monde passera, je recommence. Yesu akosaka te alobaki akoya aloba na biso il y aura l'enlèvement. Oleki no mutu te na mokili oyo ta mosu aza mutu amasumu koleka baoyo wana baza te lelo nzambe azobomba yo kaka. Mais le jour qui décidera pour toi, ata bato baleli ata tosangani, mais soki a décidé déjà. Ya Charlie tozwi Ecclésiaste 8, 6 à 8. Ecclésiaste 8, 6 à 8. Nazo rappelé bon moïse à mon pépé. Le lendo ebele ezalaka nango ezalaka na ntina te. Komi matiso mimatisaka wana ekofuta we eloko te parce que ozala mopepe. Yo oza mopepe nga mpe naza mopepe. Mokolokolo na biso akoloba fula biso tobunga akofula biso tokobunga tokozala lisusu te. Ecclésiaste 8, 6. 8, 6 à 8. Amen. Au point ezali leloko nyonso eza na temps et un jugement. Il y aura un jugement. Pambate otango mawe yaka pa ya moto. Il y a pour toute chose un temps et un jugement quand le malheur accable l'homme. Oui. Mais il ne sait point ce qui arrivera. Mutu ayebi te nini yango ekoyela ye. Ekoyela gauche to na droite ayebi te. Azo vivre, azo somba bandaku, azo somba mituka, azo leta, c'est bien bon. Mais ayebi te nini ekoyela ye. Na ute koyesa bino to yebi batu ba proposa, ayebi ke bazo balanga, mais lokola tozaka batu to yebi te nini ezoyela biso. Donc ozoyeba te nini o nzamba bongisi pona biso. Tokozali ape tozomona na metan tokobima to yebi te nini soki journée resile la biso ndenge nini. Tozo vivre o tozomona. Et qui lui dira comment cela arrivera. Azangi mutu akoyebisa ye ekoya ndenge nini. L'homme n'est pas maître de son souffle. Tikama na yebisa yo oza mokonzi apema na yo te. Mutu aza mokonzi apema na ye te. Donc oza mopepe oyo ekobonga na ntango mokie parce que yo oza mokonzi apema na yo te. Naza mokonzi ya chaussure oyo nalati, naza mokonzi ya veste oyo nalati, mais pemo naza nango. Je suis juste un locataire. Eza ya ngai te. Mutu azoloba makambo ya Charlie, c'est Salomon. Mutu azalaki na mbongo ebele jusqu'à présent, roi moko kokana na mbongo ti lelo maka kufa zati. Mutu azoloba makambo azalaki pauvreté. Ozo vivre na difficulté bandoloba makambo. Azalaki mutu baolalela mbongo. So tangi histoire na ye, Bible yaloba bilamba bande kolata bakute ezalaki ya or. Donc mupanzi na ye bagarde de corps ezalaki ba lion. Donc fourchette biloko nyonso ezalaki ya or. Donc ezalaki mutu bande kolalela mbongo alamukelaka mbongo parce que bozwine asala te nzambe mutapesa ye. Papa na ye azalaki mokonzi akuti mbongo ntango ye azwiki bokonzi aofri nzambe 1000 holocauste. Nzambe atali alobi mais o mutu ndenge nini nzambe alotisie na ndoto. Alotisie na ndoto abina peso nini. Asengi mayele nzambe abi esuka kaka na mayele te. Nzambe abina kopeso pe na bosu. Soko azalaki na mbongo tellement l'histoire va vous mbongo. Mais comme on dit le monde moi j'ai pas d'argent, j'ai des pognons. Donc le mbongo yake lo mom ke me pognon. Donc muto azalaki na pognon, pognon. Donc azalaki na ngo penza, mais sikoyo afandi ateli nyonso wana abandi koloba makambo parce que ayebeki
ndena nyata mabele ndena pe makasuka nangezali alobi toze la jugement alobi toyebite nanya koyebisa biso mokolo likambo ngwe yaka eza sekreka ya mutu moko ya nzambe mokolo akolingazwa pe mano obetela lisolo pa mutu te ni pa mwasi na yo ni pa mwana na yo siko mutu afande bando réfléchir abi donc soki nazalaki te msu responsable ya pe mananga ile bela mbongo nazana onanga na somba nanga na gardango jalousement mais amitali alobite na okokate abi mutu aza maître ya souffle na ete ya souffle tito me maka voiture parce que na opema ti nazola te la mana oloba boy parce que na opema mukolo kolo na ngwa kolongola yango parce que ça na mukonzi na ngwa mukolo oloba na zwi pema nanga histoire nanga na mukilo abu pia na yeba ke o nyonso respiraka e goûter liwa ba eliba mata me ba komati. Alléluia. L'homme n'est pas maître de son souffle pour pouvoir le retenir. Mais tu as degré à pema mutuna motote. Tu yebite. Abi soki nazalaki vraiment na mutu asoka zalaki mokonza mutu aza mokonza pema na ete po bombango. Et il n'a aucune puissance sur le jour de la mort. Mutu aza na nguya mokote même mokolo aliwa. To mona basala nzambe ya puissant to zaba na mketo yoka bakufa. To yebi ba riche modèle na modèle bakufa. Donc mokolo na liwa mutu aza na puissance mokote ya kotelemela liwa okokate okamwezati. Donc nous allons répéter dans ce que quand nous sommes des pèlerins. Tozaba le kinzela na mukilo. Il est temps ya ko arranger vie na yo parce que mutu aganga souffre no mukolo oloba longoli. Oh vivre tant kitoko. Na jour à venir. Mukolo ango yokoka. Il n'y a point de délivrance dans ce combat. Na komba wana kokangola mezalaka te. Mukolo ayaka bokobenga taba ebela ba pasteur yaya. Ba ye ya monde nzoto yebi botandi bango bando bonde la pana pona yo. Soki ça décider okende. Vouloir ou pas okende. Et nazo répéter le que biso nyonso toza to leka. Ngai na oleka. Église etika la biso to oleka. Mukoloango délivrance ezalaka te. Et la méchanceté ne saurait sauver les méchants. Et kanda ebiksa kanda ekobisa motora kanda ki. Il n'y aura pas la délivrance le jour de la mort. Délivrance na yo lelo ne faut banda préparant. Lelo ndefo banda olukango. Lelo ndoluko banda tambola na sama kolo Yesu na mibeko na Yesu, c'est ça ta délivrance. Parce que mukolo wana tangu yako décider délivrance c'est zalati. Nous sommes des pèlerins ma sœur, mon frère. To le katoa ba le kinzela. Mukolo wana eloko tsela motemo ko simba moti. Na yebi na baba na biso tozaka na tata moko zaka na mbongo koleka baba ya mobimba. Papa na zaka na ba dépôt masama. Chaque boutou soit de 18h biso soba na quartier to bande ko ya wana to charger les ba casier ya masanga na ba voiture na kimalumalu na ya zaka na ba kimalumalu. Tozoke etika na ba dépôt na ki ba dépôt par-ci par-là. Wana ba travailler ba kesko biso to bande ko sala ngo. Donc ana futa de biso te melenga to mata na voiture ko biso ba papa bazanga ba voiture. Oui, quand on m'a dit qu'il m'a livré ma sanga, le monde attend sur comme si comme on va sommer, bah mou bah toxer bah manioko. Ah personne m'a botte, ah quoi que la chose est là. Voilà si tu déposer ma sanga, tu ok qu'on soit sous côté moussous. Papa na bah qui malma le bon matin, mais voiture ouais beaucoup aussi bah moti. Mais moukola kufaka.
baoluka chauffeur na balabala. Mukoluka pika crise baoluka chauffeur amemaye. Pona ndaku na ye aka na bana basi. Et puis bana basi bo bina ça ne lelo ne ba comment penser na mema ba voiture à l'époque ba penser na moti. Baluki chauffeur na balabala. Point au même voiture wana oya banda olingati. Parce que ça sous la puissance. Délivrance les allait sauter. Tia kufaki. Donc to les gars. Et là na ba vexer maman na vanda mingi benzate mena okende. Donc papa je reste tout temps de la biso comment il a biso ça le polo mu pepe. Yo tela le lendo tika ngala ye biso ngalo to ala biso ka mu pepe. Ato mono leki ngai yo leki ye metozaka mu pepe. Mukolo oyo ka ba fungula nzungu. To bimi fa pero ne bimi to limwa mukile lobela biso lisulute. Alléluia. To yebi ba to belelo ba ndeko lobela bango soka leki tela ba tu ba tombi melelo. Ba kenda ba tu ba beta asuli solo na bango ti. Sala o lingoza libre. Tambola le lengo lingoza libre. Mais yeba ke suka no na mokilo ezali. Lelo tse ba rabote, olati kitoko bongisi cravate oye. Mais gezana mokolone na utolo banayo. Okolata même la sa sapatu no ko kamamote. Même la sa sapatu na yo oko simba mote. Parce que mokoloana osokei délivrance ezalakate. Mais il y a un jugement. Où ils osent là. Où ils retournent dans le lengini yotambolaki. C'est la chose où ils me sont dit mon évangile. Quand il y a mon kilio, nous sommes des pèlerins. Tous les cas. Tous les cas. Yo les cas ngape na oleka. Na éviter pourquoi on met na lolendo. Yo les cas ngape na oleka. Na éviter pourquoi on met na makambo mabe. Yo les cas ngape na oleka. Na éviter pourquoi on met là. Nakosala batu mabe ya kolobaka mabe ya konyokolaka batu. Lokola yondo za na kofro bomba pema na yote. Toaka na mutu moko gerango. Amen. Toaka na mutu moko gerango. Donc yekola kosala bolamu na moto nyonso. Yekola kosala bolamu na moto nyonso. Ya Charlie na ba vexé belé. Ozwi ka Ecclésiaste wana. Ozwi 7:1 à 2. Na ere okondre ba otindika. Ecclésiaste 7:1-2, je lis la parole de Dieu. Amen. Une bonne réputation. Oh, réputation malamu ya moto. Vaut mieux que le bon parfum. Alléluia. Yaya, okota parfum kitoko ya nchunga. Oh, msoko okota mutu tukuna parfum nini. Elobi na mwelo kote me réputation na yo. Soki eza na solo ya mabe. Eza na solo ya songi. Eza na solo ya likunya. Eza na solo ya kotonga. Ya kolobaka mabe pa batu. Eya na mona valerti. Alléluia. Okota parfum kitoko. Vraiment tia kutu parfum kitoko na réputation na yo. Tango mutu azotala yo azoloba ke yazalaka malamu. Ye vraiment azavre ye penza. Mais yo bombi réputation ya salité. Ozuika parfum kitoko tie na nzoto. Théorie c'est le parfum, mais théorie sur la réputation. Réputation des agaya au pola. Réputation malam. Tambola na Yesu. Salama kambu Yesu a olinga. Yamwana nde sur la parfum kito. Bible lobi. Bandera vexo na ya. Une bonne réputation. Réputation malam. Vaut mieux que le bon parfum. Vaut mieux que le bon parfum. La réputation ya kitoko bando témoigner yo et l'équipe malam soki bato azo témoigner bolamu pona yo. Alléluia. Et le jour de la mort et mokolo na kufa que le jour de la naissance. Et le kakamalam ke mokolo muto abotami. Wala muto aloba ngona utesa nazara tellement na mbongo alobi a préféré kutu mokolo muto azo kufa kufi na yo ke mokolo muto abotami. Ils ont le comme à l'envers. So moi na botami to sepeli. So muto akufi to leli. Mais il y a sepeli kutu mukolo akufa. Bobi pourquoi lo baki bongo. Aye comprendre que moi no abotami. Aye na mukili ya mabe ya masumu. Ya kofinga ya kotonga. Mais muto akufi. Papa mbuta. A kofinga su mutu te. A kotonga mutu te. A koloba mabe pona mutu te. Donc mukolo ya kobota ya kufa eleki mukolo kutu ya kobotama. Amen. Mieux vaut aller dans une maison de deuil
c'est mon couteau kende nesika oyo ya matanga pa batu bakolela que d'aller dans une maison de festin. que yo kende na ndako na fête, c'est pas yo bazo sala fête. Car c'est là la fin de tout homme. Place ya matanga ndezali place oyo ezali suka ya mutu. Esika oyo mutu soka komi abandi komi sale la bakaliki la bandi koloba mais mutu alali ngai na lekie na nini. Pona nini ka yake ipona nini ngai na kete. Donc par là linga loba ndengo wana ezesika oyo mutu soko atomi esika wana ezesika atalaka atende makambo eleka fa bana ko réfléchir. Abanda ko kanisa pona nini mutu ake asali nini po akende. Tamzu mutu ana tiki pe bana na ye. Tamzu atiki mobali ndio mwasi no alinga kinyingi. Mais nzamba permettre ake mais yo tikali. Sengeli na ozo mayele. Parce que les lots au monde mais lobby au monde en route. Mieux vaut le chagrin. Oh, combien kutu pasi tomawa Que le rire. Que koseka. Amen. Hein? Tamoke matanga sorozo niye bate pourquoi na ye matanga soro yeka pour na plaisir. On préfère kutu na ye bisao ko kenda raté. On préfère na ye bisao ko kenda raté. Yaya tozaba pèlerin. Boyebine sabino nzamba kosaka te. Moïse obabengaka nzambe nzambe alobi na commission nzambe. Mais Moïse atali kabite na opema. Na oni atamabele abi rien. Esengeli na yeba mikolo na ana sena moyi. Mais babengaki nzambe. Nzambe mutu te mutapesa ki nzambe mwa alobi na commission nzambe. Sala makambo lokola nzambe. Matali habite wana mona na ratenga na ba omona ngai. Ngana oli afufu. Mageba komisinga nzambe. Mais fona luka na yeba mikolo na moyi. Eza wapi? Tozwi na Psaume 90 quoi 16 je crois. Psaume 90 12. Psaume 90 12. Psaume ya Moïse, ya David et ya Moïse mutaoloba. Enseigne-nous à bien compter nos jours. À Moïse on va comme ça qui est nzambe mais alobi non. Tata. La kisa biso toyeba ko compter mikolo na biso kati na mokili oyo. Afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Poete tozwa mayele na biso totia ngo na boyebi. Tozwa mitema na biso pardon totia ngo na boyebi. Reviens l'Éternel. Non, c'est bon. Moïse. Nzamba bibanda lelo komi nzambe. Akina duwa ya kosala makambo nyonso nzamba salaka. Mais lokola kaka pemaka a comprendre que non. Pemo mukomsu ekokende. Magenga nzambe. O nazo pema pemo ekokende. Abi papa, la kisanga na eba okote mikolo na ngai. Awa na sena mokimo yo. Il est temps où on compte mikolo na yo. Linga compte mikolo na yo na bolamu. Linga compte mikolo na yo na kotambola lolenge nzamba linga tambola. Ko compte mikolo na yo te na ko sepelisa mokili oyo. Mokili oyo ekotika la ngai na yo tokoleka parce que tozaba paya. Ngai na yo lobi tokozala te parce que mokili eza ya bisote. Mokili eza ya bisote. Moïse azalaki beten c'était na mai kabwana. Oya beti libange bimisi mai. Oya tambusi bana Israël. Oya zo mata zo kutana na nzambe bazo solola. Mais il y a un moment vandi alobi nazana suka na ngala mokili oyo. Esengeli na ngai na miyebela. Soki na miyebeli te mokolo wa ngai pe na kozala wapi. Il est temps to miyebela. Nous sommes des pèlerins. Bible lobi libanga moko te kotika la likolo libanga. Mabelo zoni atalelo lobi kozala likolo na yo. Mais avec la likolo na yo, c'est le moment ya ko arranger vie na yo. Tala lo lenge ni zo tambola, o zo sepelisa nzambe te. Lo lenge ni zo tambola zo pesa nzambe gloire te. C'est le moment. Na ozalanga mulai te lelo parce que na boke na mo mulai.
C'est le moment. Il y a un koleka, il peut na koleka. Assez fort et kotika la bamisu super bakoya. Mais toi qui te croyais sombre toute la katolo au tikango. Il a entendu ça au lingaka mingi. Oui, c'est bien, photos à la propre. Balanzambe mais yeba ke etikala. Mais il faut se poser la question que l'on dit quand on ose la wapi. Okende wapi. Mukolo ko tikala yo okozala wapi. Aya. Soki ba no ba ke liboso te mtoke liboso bana na yo. Soki mwasi na ke liboso te mtoke liboso mwasi na yo. Mettons en haut coquille. Tant on est en haut, et Seigneur va compter Mikolo na yo. Moïse c'est quelqu'un. Oh, c'est l'histoire quand il a mon kilio. Si les hommes qui les ont lobelaye, si les autres lobelakaye. Mais, abanga qui est pas Bible, bala qui ça y est, aïe va compter Mikolo na ye. Parce qu'à comprendre que marqué va commissi nzambe mena aka moto. Ya yobi mokolo oyo botama. Na mokolo okufu oyebi amoti. Oyebi date d'anniversaire ya Charlie. Mais date na oyo okufu oyebi amoti. Koze la lobi te pour le leza ya biso ben lobi za ya biso te. Salomon malgré nyonso azalaki nango mais ako comprendre ayako comprendre que tala ngai malgré tout ça mais un jour na oleka moto mususu akoya ako remplacer ngai na kibokonzi na ngai mais moto wana osani parce que nini ngo nga salite na kibokonzi na ngai sina esabino Salomon azaki na basi 1000 azalaki na 300 ezalaki officiel 700 ya kwa copine ma concubinage bole bolo baka concubinage da bazalaki officiel te siko imagine 1000 na nemoko to wana 360 jours na se ba misu bando sa 3 ans pa bando mona bango te mais c'est type pas compris que non. Pemo nazana ngoza ya ngaite. Ngamote mna gera, ngozana mutu moka gere la ngango. Muko mutu alo bakake sili, nana yo conseiller. Nani yo yebiseli kamute tikela ya te moi 3 jours. Muko lo be sili. Muko lo ngona ocho service de délivrance ezalati. Toza ba lekinzela. Considérez mutu nyoso na bomo inayo. Pesa mutu nyoso valeur na bomo inayo. Azala. Ole kayo lekete yo mutu okanisango be pa nzambe pema na bino za niveau moko. Thermomètre zalito batala ba pema batu yangeza na 60 yangeza na 10 ok liboso na ngate. Thermomètre anga mutu moko mutaye bien. Ezaka nzambe. Tout le monde a été malamu. On te yebi. Même dans ma famille, tu as un concert au yebi. Que moutou vraiment, ne konanga oya, nanga leki nanga oyo, no konanga oya, za mouté malamu yepenza. Mon atam souye wanaka ke. Iyo tikali. Iyo tele matam sou na musiko zo fingo zo ngale la ba mikolo. Mozo continuer à vivre. Parce qu'il y a un seul homme qui décide. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Il est temps. Il y a plus à la pébé. Salano nyo solini. Salana yo mtao kangwa zati. Metika ngana ye bisayo. Ezana mukolo. Makambo zo sali e kamayo. Soko sali malamu. Malamu e kamayo. Soko sala mabe. Mabe pe e kamayo. Amen. Tota avec sa souka. Nazagana Salomon. Ecclésiaste 2, 13 à 15.
Avant Mouta Yembaka, Natunaka, maman Langaï, mon la date anniversaire, maman Yebisanga le 2 février. Mais Natunaka mon colonna Okufa, maman Pessi réponse à Abi, Waneza Makamunangaïte, et Amakamanzambi. Yaya nyonso toyebi me mukolo wana ka mutu moko mutayebi on. Mukolo kende yebanite, c'est le moment arrangé vina. Ecclésiaste 2, 13 à 15, je lis la parole de Dieu. Amen. Et j'ai vu que la sagesse a de l'avantage sur la folie. Namoni ke mayele boyebi ezana avantage. Folie c'est liboma. Ezana avantage na liboma. Comme la lumière a de l'avantage sur les ténèbres. Lokola pole ezana avantage place na molili. Nous tous nous savons que la lumière domine toujours les ténèbres. Wana Salomon mtazoloba. Na moni mayele ezana avantage na mutu aliboma. Mais na moni mwinda abilokola mwinda lumière ezana avantage plus ezana avantage yesibo molili ezali. Le sage a ses yeux à la tête. Oh, metona mayele azana miso na mutu na ye. Azomona nyonso. Azomona musika. Azoyeba nini asala. Et l'insensé marche dans les ténèbres. Moto azangi mayele atambolaka na molili. Azangi lumière. Parce qu'azoyeba makambo kosala te. Azoyeba esika tia lokolo te. Tellement za mayele te. Tellement pas na molili. Azomona esika kosimba te. Mais j'ai reconnu aussi. Mais na yebi wana mizongisi malgré tout ça mais nazomi yeba pe ngai Salomon qu'ils ont l'un et l'autre un même sort. Ngai na izoba wana azotambola na molili ya Pamela na ngai moto na mayele tozalaka ndenge moko lifuti na biso ezakaka moko donc yako kufa ngai pe na kokufa donc ngai na tombo tokozala kaka ndenge moko azala zoba azala mayele me mukolo liwa mukolo ya okangamiso azopema te nanga mukolo okangamiso azopema te tokokani donc par là Salomon azolinga koloba ke ata oleki mutu na mayele ata oleki mutu na bamoyen mais considérez ye po yo oleki na yo ye te ya soko mesana ko vivre na lolenge kaka bamona ko yo leki yo mi matisa orgueil mais tika mater lelo ko apprendre que oye ba ko vivre na valeur ya mutu nyonso considérer mutu nyonso na bomo inayo même na mayelo zanango na bozio zanango mais yeba ko considérer mutu nyonso parce que biso na mutu ozo mona za pamba. Il y aura un temps où vous avez son ndenge moko. Boko kana. Na tombo, na cercueil, bisonio son ndenge moko. Donc ça veut dire yo considérer nga ite, mais nzamba o considérer nga. Ata yo mono leke komi, mais yeba ke mukolo nzamba ko benda yo, oya ko rejoindre ngai. Donc yeba o pesa mutonyo so valeur. Salomon lobi na e comprendre malgré mayelo na zana ngona bozwi na zana ngo mais ngai na muto azangi mayele tozana biso kaka ndenge moko mokolo ngo to kokana ekeyeba na teki ngana zeleka kie na mbongo ya leka kie zala ki de lokote ngana leka kie na kolote ya zala ki de lokote ngana zana yaya même les papiers français to koma ko kundela nyonso eleka etikala. Même misala bandako tozobongisa kawa eleka osombango osombate eleka bana no ba remplacer tie comme pe bana no ba remplacer mais yo muto sombango abu pia. Donc Salomon nga oloba to yeba ko respecter batu mukieto mulai ko muzoba to mayele azana droit ba respecter. Yo mono leki mengana oyopso lelo oleki no mutute orgueil ya pambo za la kanango biso nyonso to kokana mokolo wana tokea. Et j'ai dit en mon cœur, na lobi na motema na ngai j'aurai le même sort que l'insensé. Ngai moto bozwi
mutu nzamba pesa mayele me mukolongo lolenge kaka o moto azoba zali donc soro yazomona pasio azomona ngai na yeto koma ka ndenge moko. Pourquoi donc ai-je été plus sage? Abanisu koboya ne mayele nzamba pesa ki abi pona nini nazala mayele. Croyant que mayele ngo etika l'éternellement, croyant que mayele ngo na kokuter liwa te, mais na kokuter na liwa, na koleka na donc te unazo kena mayele ngo ekena ngo mais nazala ki mayele pona nini, nazala ki moto bozui pona nini. Oui. Na boité, tous za na bato na bozui aw. Parce que papa na biso azana nyoso, Bible lobi oh, abiso izaya ye. Donc biso bana na ye ba ko héritier ne tozana droit na yango. Mais quand ça a droit na yango, ceux qui ne reprennent pas pamboli ozui, il va respecter mutu nyonso. Considérer mutu nyonso. Pesa mutu nyonso valeur. Il y a mutu omono lekiye. Mais nzamba omona na ngote. Donc quand nzamba omona te, ils ont mo vanité. Et j'ai dit en mon cœur que c'est encore là une vanité. Oh, il y a encore les sous donc ils ont pamba. Ici loin. Tu crois qu'il y a 18. Car la mémoire du sage n'est pas plus éternelle que celle de l'insensé. Alléluia. Ah, Salomon a parlé. On va dans la Bible. Egola musabiso toye baloleni toko tamla la mokile. Gloire à Dieu, son zamba pambolo sali ba université, c'est bien pour le gagner l'ipana on a facilité. Oza la musala bien, oni o kwa mate. Mais so tali makamu Salomon zoloba. Zamba pekisi mututaza la mayele. Malobi lokola baloba mutu o aza makasi amone na bao bazani makasi te. Ata mwasi na yo lingaka mingi ke balobi otika ye kamsu ye pa otika yo. Bano yo loba ke muta simba bango te bato yo lingaka te mukolo batu ba simba bango. Kwa mukolo ano ozatala makasi moko te. Olala wana baosalo nyonso bako batu balingi. Mata mama na kufa na kenda Congo. Place kolisanga encore plus na eba ko considérer mutu nyonso. Mama na nga mwasi lito. Nazali pe mutu amangala mama kisi mama ebiso so bambuli olingala. Na père na banda okuki ete po banda oloba. Donc polele. Mais mukola kufaka nakomi na morgue ya ngilingi o basala na komi o ya kimbuta baboyi batu bakota na lolendo nyonso na pesi mutu yango 10 francs alegisi nga na ya na ye biso mbaela ya ni tokoti ya memaki bilamba o baoletsa mama yaya la vitesse. Voilà comprendre que nous sommes tous les enfants, mais qui sont moins toto. Et rien, n'a pas la vitesse. Ma belle maman la classe. Pourquoi maman beaucoup kanami boy. Quoi que bateau ba ole misao ba chamba ba maman. Bam, na gagné les bima na bima. Donc ba décongeler maman mutu, ba décongeler ba tombolier ba bambien na se. La bima na bima na rolela. Nabima kolela nabi o penza na normal muto na omona ba paquet boy so mama na za ka vimbe to dale compone la bia nzoto fermuta pasteur blessa qui a pas pourquoi il m'a dit elle compone mama na bia kolonga il peut en kufa pour ça ngambo. Papa, maman, na mabele pas. On dit que la diable na baru qui na kimi. Quand on dit mana porte, nous allons si là on a fait ça il faut pas quoi ça na dit que on dit.
biloko esi toboya yango bato bake tane obimia olokitana batwa naoki somo grande sere na kimi apesi batango bilamba bibola ete na okotala te donc salomo ya kokomprendre eloko ya va maka azolalela mbongo azolalela baordre aye comprendre ya bi ngai naleki na mamutu te biso nyonso toakangi donc les seules choses que ngai nakosala mpona respecte mutu nyonso naconsidere mutu nyonso ana tante otolofinga yo moto otikali na makambo wana tikala kaka na mokolo wana makambo wana me yebake otikala te tookende mpo tokende jugement ezela biso nyonso c'est le moment prendre de conscience oyeba kotambola lobekizaa amen oyembelaka nzemba nzoto